Bandeko bakolanda biso, bato mosusu bakataka mais. Yango nalobaki, elamba ezali moko, elateli nde ekeseni. Moto na moto aza na façon elambeli. Sikoyo oyo biso toyebi malamu malamu, totutaka na liboka mpe totutaka na lutu. Lutu na liboka azosala mosala na ye. Nasali yango na liboka, na katikati ya na lutu, natokisi yango mwa mokie, nasopi mai wana ya mwindu oyo omonaki, mai ya mwindu. Nalongoli mai ya mwindu, natie mwa mai mokie na moto na mafuta mbila mokie, po eza biloko bokoko, balambaka wana huile te. Wana nakamati bamingolo na mbisi ya kokauka na baépices, nakomi kotia sikoyo na nzungu. Na yango. Bana membre balandi ya biso podcast télévision, nde kaka tosolola na bino, nga bino chef Ngwi Nzamba Nzamba. Tokotambolaka na banzete botonde ebele lokola balifuma bwali kolanda. Lelo toza na bino, tokoti ete na tribu ya Bambala. Tokotalisaka bino Bambala baliaka nini, Bambalaka basalaka mosala nini, Bambala balambaka nini. Repas vraiment Bambala, repas culturel ya Bambala ezalaka be malamu mingi. Wana ete namoni ete na Faransa bokolanda, na Londres bokolanda, partout monde entier bokolanda nga wa bino Bolole le grand mbokatier, mosenzi, moto ya makolo ngulu. Tala kaka, aza na chef Nzamba Nzamba. Nabosani te boss Roni Malundama, Jack King, cameraman Malundamba azali wana, alika liso likolo ya liso. Nabosani te Yannick Malundamba ali wana, boss Yannick wana. Toza na ye moko mama Mélanie. Tozokende ka lelo todécouvrir bilia ya Bambala te, lolenge ndenge ezalaka bana kini toyeba te. Mbote mama. Mbote papa. Mbote na Kimbala ezalaka nini? Kiyo wana pimbu. Ah, kiyo wana pimbu. Eh, akosagio. Eza bongo. Lelo bandeko bakolanda biso, meka kotondola biso tokolia bilei nini ya Bambala? Bon, mu mwetu balingala mpe musa muke mboka si ya muke mwana bwala. Bu beteke dia bandindi, beteke tula mingolo, beteke tuendaka mwa mbisi mosa okawo na kati. Mwa dikabu mosa kuyoka na makala. Beteke la mako pipili na kabubu yaye. Ah, Mwe mwana bwala, me butu na bwala, me ya na bwala, me longo na bwala, makanisi ya bwala, mwana bwala. Ah, yali bongo wana ete na kokende ete na Bambala, bokomona ete toza kolia vraiment bilei na bino ekoyinda. Wana tokokende be wenze te? Tokei wenze na. Beti kwenda kokwenda, eh, Bete kwenda pidai, bete basika, bete za kwenda simple, bete kuma. Bana membre, munu chef Nzamba Nzamba mutu atubaka kikongo. Mutu atu beta sola kana kikongo kana ngeme eza ba kikongo ve ah yo metala nge. Mame tubela beto basi ya Bambala, bana kento ya Bambala, samu na kubala bo elekaka be lolenge boni? Bon, mwana nkento ya Mumbala nge na kubala ndi we kima musa mpasi ve. Yoke très facile na comprendre nde mwana yai ake Mumbala. Kima ntete ke vanda lujitu, lutondo, mawete. Bima tatu na kana mekuka na mwana nkento ya Mumbala disonga nde nyonso ke elungaka poso ina. Mwana nkento ya Mumbala na côté ya nitu na ndike vandaka bonkete. Ya boye tuba na français de propriété. Yo ye na mwana Mumbala ke vanda ndi yo ina. Bon, na côté kulamba nandi afe vana mwana nkenti mosi me yilama. Na côté kuzinga nandi afe vana mwana nkenti mosi lutondo. Na côté babokilo fe vana mwana nkenti mosi ke vana nde wi bantu ata banzenza boke tala motu boke mwana nde mwana yai akele bulemfu. Bulemfu na lingala ya boke bingaka nde bolingo. Yo ye na kikongo bete binga ndake bulemfu mingi. Na mwana Mumbalaka nake ezosala kima ke va mpasi ve. Ngeye mona mais bantu na me basikaka mal réputé ke Bambala pai. Mumbala mosi apai kusalaka kindumba, bantu nyonso me kumaka nde Bambala nyonso ke va kindumba, mais beti nyonso ve. Bonso beti na Bambala pai, beti ke na Bambala kolokoso, beti ke exceptionnel. Beti ke exceptionnel makambo beti me zaba ve. Munu ya me bikalaka veve muvandaka nkento ya muntu. Libala me fwaka nani bakala me fwaka me bikala momosi. Kamuvanda nkena mobulu muzozinga na nzwa libala ve. Donc Bambala ke différent par rapport à Bambala. Bambala nka kele ya Bambala ya mbimpi bokele. Sikoyo na ndenge bato ndenge balobaka, bana mambo bakolanda biso, bana mambo bakotala biso, tokosololaka malgré banzela yango mpe eza mpe ya kobeba kaka, tokoleka kaka mpona balandi ya podcast bakolanda biso bamona. Mais lolenge ndenge eza wana, est ce que mpe mwasi ya Mombala mpe azalaka be kitoko, eh? Basi ya Bayeba mpe kobatela Bambala. mobali. Basi ya bambala ndenge eza wana. Na kati ya mokili oyo babengaka biso mombala, babengaka mombala mundedi. C'est-à-dire nde toza wana, toza bambala, mais toza bamindele. Caractère na biso, makambo na biso ezalaka mindele. Mindele na couleur ya nzoto ya pembe te, mindele na caractère na biso ya malamu tozala nango envers mibali na biso, envers biso bato, envers lisanga nde tosanganaka. Nde yango babengaka biso mumbala mundedi. Na sens wana tozali exceptionnel bikolo mosusu ya Bandundu. Mais bino namoni bozala na luketu, bobinaka. Ya makasi. Bamama mbala na bazala matate. Ya makasi. Zenga luketu, zenga luketu. Biso tobenga zenga luketu te, mpo toza bamongo te. Biso toza bambala. Biso toza bambala, tozala mpe na banzembo na biso kimbala oyo toyembaka mpe tobinaka. Mais tozala bazenga luketu te, mpo bazenga luketu eza ekolo mosusu ya bakote wana. Biso toza bambala mpe tobina bina na biso ya mboka ndenge esengeli. Lelo oyo, mama Melanie, tokɔta be na bilei ya bambala. Lelo ndenge tozolia bilei wana, mpo na bilei nyonso to na batribu mosusu ezalaka mpe na biloko nango esalaka mpe na santé na nzoto. Est ce que bilei wana mpe ebatelaka mpe epesaka nini na santé, bilei oyo biso lelo tozolia? Bandeko ya podcast bazolanda biso. Bon, biloko yango ya Bandundu mpe eza ebele ya kolia. Par exemple ndindi. Ndindi wana bato bakimbaka yango, bamonaka lokola ezali poison. Eza poison te, eza eloko ezotraite nzoto. Ndindi ndenge ezali wana, eza biloko bokoko. Ndindi azobimisa ndindi, tozolia na se na ye mbala ezalaka. Donc ndindi azali eloko ya kosala nango te, eza biloko ya kitoko, parce que na nzela malaria etraitaka mpe. Ya kokamata kote ya eloko bazobengaka mingolo. Mingolo. Mingolo ezali mbinzo na biso ya Bandundu. Na ntango tozolia mbinzo na biso ya Bandundu wana, ye mbinzo azolia nini? Azolia kasa, aolia biloko moko naturel. Bongo ngai moto nazolia biloko ya naturel, nakozala ndenge nini? Nakozala na 70 ans, komona ngai lokola mama 45 ans. Tozalaka nde bongo, eza nde bongo mpo na biso. Ah, c'est que lelo tozolia bandindi na mingolo na mbisa okauka mélange. Bubu ya beteke dia bandindi, beteke dia mingolo, beteke dia mbisa okauka, mwadi kabu fioti kaka oyona zula makala bima na beto abola na beteke dia kabubu ya yo yina. Yo eva bien mosa kitoko ya mosa kitoko ebia mosa abola na beto mpenza bankaka mpila bume sansa beto na bima yina. Bandeko balandi ya betu ya biso podcast, ya betu podcast, na kikongo moke na kutuba. Bandeko balandi ya betu podcast, betu ke na kosala émission ya bilubu, munu mekele ti mama Melanie yake mumbala, yata lamba bima bambala, yata disa betu bima bambala, beta tuba ti beno, beta tubisa ti beno, eh? Bana bo comprendre. Beta tuba ensemble, beta tuba ensemble, beno ti beto bambala beta kutana beteke dia kimvuka, beteke dia kimvuka bima ya bola na beto ngeta wanki mutindo ke vana ntomo. Bana membre, awa tokota na wenze, tokosala mpe mama mombala mpe na wenze, ndeni azokakola mpe biloko nde na wenze, ndeni azosomba biloko wana na wenze. Mpo na ye alobi ke basi bambala bazala mpe misungba, basi bambala baza mindele. Tokotunaka mpe na wenze ndenge azosomba bandindi yango, nde mpe azokende kosola biloko yango. Tokomeka kokabona na bino, ekozala be malamu mingi. Tolanda na wenze ndenge tozokende na wenze, kitoko makasi. Tokende kaka na wenze, totala na biloko ndenge emati talo. Totala kaka. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika touti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika touti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika touti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo Zwa cadeau, carte mémoire, 1 giga, 2 giga na 2000 francs lifuti ya ofele. Nauti kosomba bandindi na ngai ya mboka na ngai. Donc elubongo nazosala lelo, yo moko ete balingala asanaki mbo ya mumuyaka moto bandu. Ah, surtout baka. Eh, moko ete balingala fe bon, moko ebwana bwala me kata koso bandindi yai, moko elamba yo na mpila mpenza mpe to elamba na bwana te. Donc ana ngai edia fe bubi yange wa mpila bato edia bandindi. Sikoyo wana, sikoyo bandindi yango bentalamba yo, bentazenga yo. Ngeta mona yo kulamba yo ke fana modele mingi, banka ke tutaka yo, banka ke zengaka yo, banka ke sala na mpila moko esala, mpila moko esala mbunu de na mona ka mpila moko esala. Sake ekosala esali moko malamu mingi ya bien. Yoke bima ya bwana beto. Wana mpe tobolia yango mpe na kwanga. Na fufu, kaka kwanga, fufu ya masango, fufu ya boke bingando, manioko mpamba ya kokonda masango mpe boke elamba. Mais na Kinshasa beti na yekana kolamba kaka fufu yonso efana ti masango mingi wana bete. Ah, sikoyo bandeko ebe bazolanda biso, bamisusu bazali be babunda, bamisusu bazali be baluba, bamisusu bazali, donc vraiment, vraiment, vraiment babikolo ebele. Podcast ezali bato ebele balandaka biso. Okoloba nini mpona bango, mpona biloko etali biloko ya mboka, bilei be ya mboka na biso? Okoloba nini mpona bango? Bon, bampangi nyonso ya nti ya ntoto ya ye, moto na moto keti ndinga nandi bima ya ike bima mosi kelifende. Banto bandulu mpo makediaka bantu mingi kedia, mais moto na moto ke na façon kolambila kima bometu bande kima kele kima ya bwala. Il faut kolamba mpila mpila bwala, il faut pas kotula babima kisakasaka nanki motindu. Kima bwala yo ke naturel, il faut kolamba mpila mpila ya naturel na ndinga bwala. Boke tubaka nde gigodi kinuna mulambi keka mununu. Kigodi kununa. Gigodi kinuna keti nyama mosi bete ibinga esi na kikodi. Kikodi nge na kudia kitoko. Muntu fe vana mbuta nkento kana ke nkento ke lamba yake ezaba bien de kulamba muke la mufela na mpila kimbuta kele vende mulamba na mpila baleke fe yone bebe tubande gigodi kinuna mulambi keka mununu. Bisonga de bandindi ya mesu bamukelanga na mpila kimama, mpila kimama penza. Ezali bongo, bandeko balanda podcast wana. Namoni boss Roni Malundama, boss Yaniki Malundama, cameraman na biso Jekin Malundama ali wana liso likola liso, ali kosala be mosala na ye mpe kitoko. Wana bokolanda biso, tokotalisaka bino manaka oyo ete ndenge nini ete moto akoki kolamba biloko ya tribu na bango. Tomesana kolamba bambisi ya mai, tomesana kolamba banini wana. Sikoyo ifo koyeba ngongo ebeti, ngongo etelemi, moto na moto ayeba biloko ya mboka na bango, ezalaka be malamu. Yango omoni podcast télévision na makasi ete ya babosi wana misato batie makoki na bango, batie bamoye na bango po ete chef Nzamba Nzamba bolole yango mosenzi, moto ya makolo ngulu, le grand mbokatier, aleka mpona ete atalisa bino masolo ya kitoko. Yango omoni ndenge mama, ndenge akozwa yango, ndenge akokata yango, bakataka bandimi ndenge nini, bandimi ya moto batiaka yango ndenge nini, bandimi mpe ndenge balambaka yango ndenge nini, ndenge bakoyoka ekozala be malamu. Mais mama moseke, ekozala kitoko makasi. Yotavanda kitoko ntomo, yotavanda kitoko ntomo, ngeta ya ngeta mbela ngeta wande muzenga ata mosato kitoko. Eza babongo, nayebi te okata mosala, ozenga mosala na bilei oyo ya mboka na biso. Omoni outi wenze, mama ndenge asoni bandindi, bomoni ete mama alingaki aloba ndenge azosomba biloko. Omoni ete biso, bino boyebi, balandi internet, musique soki ezobeta boye, bomoni moya kokotisa te, talaka ezalaka baproblème mwa makasi mingi. Yango bomoni ete omonisi wana ndenge azodiscuter biloko, ndenge azotalisa makambo na ye, ezali be malamu mingi. Wana tozokende, tozokende, totiango be na moto. Bala moko so tokei bantu ankaki ewa ve lingala ya kikongo, bon moke tu bafe tosala na bantu ya lingala. Nde tozokende awa, topelisi kaka moto na biso, tobandi mbala moko opération kolamba bandindi na biso. Na nzela kolamba bandindi na biso oyo nyonso bakotia na kati, bato bayebi, bato oyo ya métier wana, bato ya métier wana nde bayebi bandindi eza eloko nini, yenda koyeba. Donc awa commentaire mosusu eza te, tozozela kaka biloko ebela, tolia, mokili emona. Bandeko baza na États-Unis, mpo naza na bana mpe na États-Unis, bana na ngai na États-Unis, bana na ngai na Canada, bana na ngai na France. Ntango bozomona ngai nazolia bandindi, bosala tu bokende kosomba bandindi bolia, boyebake ndindi eloko nini. Ndindi oyo ewutaka mboka na biso, boyebi yango ndenge ezalaka. Donc moto awanga na ndindi te, alobake biloko ya bato ya mboka. Bana mpe na États-Unis, ntango bakomonaka mama kolamba, baraisonne babi ete ebile ya mama na biso ndenge abandaki kolambela biso. Esalaka esengo, mama etikala mosika, bana bakele mosika. Na ntango bakomonaka nazolambela bango, nazolamba bandindi mpo na ngai na bandeko na bango, bakozala na esengo mpe bakokanisa liso epa bango bawutaki, nde bakobenga baninga na bango: boya kotala biloko mama na biso azolamba, biloko ya mboka na biso. Bana poto bakokamwa, bakoloba: "Oh, mais oyo biloko nini bazolamba oyo?" Bandeko bazolamba, kasi na bango basi bakoli, bayebi ke eza biloko mpenza oyo ya mboka na biso. Nazoloba na koko na ngai Cynthia na kati ya France. Ye ntango azomona bandindi yo, mpo ayebi yango, mpo aliaka yango makasi. Senti aliaka yango. Aliaka yango makasi, senti wana. Okomona koko akolambela obe bandindi. Ntango omona koto nazolanga bandindi, akokanisa lisusu likambo oyo naza kosalela ye ntango azalaka na kini. Yango wana sikoyo bayoka posa bango lelo, bakomona nazolamba yango, posa esala bango. Kasi posa yango ezala teke bazonga na kini. Posa ezali bazala kaka kuna, mais basepela biloko yango oyo nga nazolamba. Mais pourquoi? Parce que posa yango obike bazonga kaka na kini, pourquoi boyi? Nakolinga yango te, nakolinga yango te. Kaka donc kolinga bazala kaka kuna. Nga nasepeli bazala kaka kuna, lokola basi bakende, bazala kuna. So bayoki nakufi, baye kokunda ngai. Soki mpe bayoki na beni, batindeli nga mbongo. Fierté na ngai ezali kaka bango bazala kuna, mpe bakokoya mbongo yawa te. Nde likambo na ngai na bango nde eza yango wana. Ah, wana lelo oyo bambala nyonso bakolanda biso na ya biso podcast télévision, seke tozolia bilubu ya bambala. Ah, bandindi. Ah, encore nga nalela nanga mpe bandindi. Bango baza mosika, babanotali mamo soki azalaki ata penepene na biso, mbele alambeli biso pa yango sengo mingi. Lokola se nakomi boye, ekomi ka likambo siko na banda opération na ngai. Bana membre, balandi ya biso podcast, bomoni touti wenze na biso, toye tolumbaki na lopangu, toye sikoyo a nde toza likambo tia makusa toleka. Ndenge ezali, ndenge ezali. Bula makusa toleka, tola na ndenge mama ndenge azosala mosala. Ndenge ezali. Kitoko. Merci. Wana sikoyo mama Melani, bandeko bakolanda biso, bato mosusu bakataka na yo, tomoni ozotuta ngo lokola misili, etutamaka mpe bongo? Yango nalobaki, elamba ezali moko, elateli nde ekeseni. Moto na moto aza na façon elambeli. Sikoyo oyo biso toyebi malamu malamu, totutaka na liboka mpe totutaka na lutu. Lutu na liboka azosala mosala na ye. Ntango tokosala ye, tobaloli, tosali mwa bicarbonate, nde ekomi sikoyo lokola dongodongo. Na sens wana donc tomesana biso kosala kaka boye. Donc kosala wana ndenge ozosala, ezobima, donc kuna yango wana ezali lokola misili, donc ndenge Bololo wana, ndenge bato bakimaka bandinde, ezalaka bololo. Bololo ekozala mpenza te. Bololo wana soki ewuti kaka na zamba, mbala moko otie na mai, olambi, nde oyoki bololo. Mais na modèle tozolambela na mbinzo na mbisa okauka, ekozala bololo ya solo, kasi ekozala bololo oyo ya kisi wana bakimaka wana teke bandinde, eza bololo te. Tolamba na ndenge ke tozolamba biloko, tolela yango fufu, mpo eloko soki eza bololo makasi, okolia ngo na fufu ndenge nini? Okoka te. Il faut tolamba na ndenge esengeli. Bololo wana ebendaka makuti na ndenge elambeli, mpo eza wana tolambaka ndenge ebele ya kotokisa mpe kaka mibimba boye, mpo otokisi ole. Sika oyo nde eza ya kotokisa te, eza nde tozolamba mpenza kolamba, nde tolambaka pondu, nde tolambaka ngombe, nde tolambaka mpe thomson na biso babengaka la mer. Yango nde tozosala bongo. Bandeko balandi ya biso podcast, bomoni ete ndenge mama Mele ndenge azolakisa ndenge balambaka misili. Bandindi. Bandindi, ndenge tozosala bandindi, ndenge tozopesa goût, ndenge ezopesa posa wana ete bozolanda yango, bozolanda yango. Bomoni ete wana ete ndenge azokatakatakata, azotuta yango na liboka ndenge, donc ti ndenge mpo kosala yango, ndenge kobima goût kitoko wana ete bolanda ndenge azosala pa biloko. Oyo eza mingolo, mingolo bete ebinga mingolo, donc na lingala boye ebinga na mbinzo. Ko boye yoka yo na bamakala moye katula makala moko etola na kati ya masa mosi ya eau tiède, mevuisu na mbisa kokauka, yo olemba sa motulo na kati ya nani yaye ya nkibimbango ya moko elamba yaye bandindi, yo na moko ekatula bamakala na kati ya mingolo samo molamba yo. Maintenant ngeke na olamba bandindi, ngeke na otula mingolo, ngeke na kotula makala, mais pourquoi ondimi kaka kolamba kaka mingolo ya fiotu fiotu? Mais pourquoi pas mingolo ya minene ina ya bangala? Mono moke mongala ve moke mombala, moto bandundu mbinzo na bangala beteke dia yoka mpila beteke mona beteke diaka betu, mais ya betu mpenza na tire na beteke mingolo ya ye kaka mingolo nde banguka na betu mpenza ya bwala. Yo na moko esepela mingi to beti nyonso mpe ke ezola kudia kaka bandina mingolo yaye ina ya bangala ke vati bima nkaka me yayi bandindi ke bonga kaka na bamingolo yaye. Alors ngete zabisa inki mutunu na bayina boke na kulamba bandini ti mingolo ina ya bangala. Konso mutu ke ti mpia na kulamba bamingolo ya bangala ke vati gu ya nkaka, bamingolo ya betu ya ya bewe bingana mikwati ke ti mpila nkaka, bagu ke différent gu ya mikwati ke lomba kaka na kilebu na bandindi na babima musi na banani ya mantete diaka. Bon, bamingolo ina ya nene nene ina bambinzo boye wana mbinzo ya bangala yino ke vanda mingi kolamba yo na bandunda na babima musi pidiai kana nki mutindu yoke va kitoko mpi me ya beto na kote na beto beto esalela kudia kaka mingolo ya fioti ba ya beto ebinga ya inde ya beto musi. Pampangi na betu bekene kolanda betu na ya biso podcast télévision, betu kena kuzabisa bende kudia bima yai, kudia bima yai yoke mbote, yoke mbote mingi, yoke vraiment kitoko mingi. Yango wana na koloba na lingala bozolanda biso, biso nyonso to bino nyonso to bozolanda biso, tozoloba be na kikongo ezani tozongi na culture na biso. Kutana mama Mumbala ayebi kikongo malamu, ayebi nyonso to ye malamu, azoloba eza kosunga ba kongo no bato bandu nyonso to bambala nyonso to ba kongo pe biso na bino toza ndenge moko, tozoyeba ndenge nini bozosala mosala na bino ezali be kitoko mingi. Wana ozotala nini ngeke otala nini? Mwe tala mbalanka ba makalanka me kota kota wa moko ezola vi muntu kaneke dia yo kotani na yo ya nge mona yo na moko ezola mokatula katula diaka to moko ezola vende ba makala kovanda yo vana bonkete parce que muntu ke lamba yo ke mbuta bayina ke dia ompi bufe wa ntomo nde mama mbuta me lamba yo na moko etala tala pilai. Alors soki nesi diaspora moko azolanda biso aza mombala, aza moto ya mandundu, awuti poto aye alobi ke nga lelo il faut ka nalia repas na ngai, Mélanie Kipela alambela ngai bima yina oyo wana alambaki biloko wana, sikoyo nakosala be lolenge boni mpo na kozwa yo? Yo ke mpasi ve moko evana mpi na telefone, moko mpi na numero na mona telefone kana beyaka ye na mfunu nde ya mona mpe amesepela na kudia yo ya binga nge binga mono nge pesa munu commande mulambilandi ata dia na ntima mbote boto ndake na kati ya bwala. Yoke kitoko, yoke mpasi ve na kuzwa muno ke très facile muke ya mwana kingasani. Muke mwana kingasani. Okola na mboka te? Mubutuka na Kenge, meme yela na Kinshasa, na komi na Ngaba. Katoka Ngaba kuna mukelawa. Mukela na Kingasani, bete konje luzingu kara Kingasani yangu yaye. Sikoyo Kipela mama Mélanie, bato bazolanda biso lolenge nini oyo yo omoni ete bandeko bazotala biso bamoni oyo biso tolingaka il faut kolambela biso ba cuisse, biso kolinga il faut kolambela biso ba nsusu, biso kolinga il faut ba dendo wana, dendo oyo bazomemela biso tolie dendo oyo tozoliaka masoko ya ba dendo, okoloba nini mpona bango? Dendo tout d'abord, dendo kisika yoke katuka ngeke eza ba fe ngeke mona kaka nima na yo, ngeke mona kaka nima dendo kisika dendo me katuka ngeke eza ba fe bilialia. Kipela. Tokomi na niveau nini? Totie sikoyo bandindi na moto. Yango ozomona sikoyo nazo passer bambinzo ekoma propre mpona sangisa yango sikoyo na bandindi. Betu metula bandindi na moto, betu kenda ku rincer. Muke rincer bandindi si. Bandindi ve banguka. Bamingolo, ko mutula nte na masa. Pana moko yebisa ti mbisi ya kuyuma. Mutuloka kisika musi na mingolo pana muza losa na kati ya nzungu ya bandindi. Nga mbisi yayi misune oke mbote. Yayi ngolosi. Foyer munome mela bele ma. Yena na kiyanzi na kimbala bete tuba pina vena imbala bete tuba na mawe mie mawe mawe mie mapimbwe mie pimbwe pimbusile. Mawe mie mapimbutile. Pimbusile. Yoke pilina. Pilina ngeke na kusala pilina ngeta tula yo tavanda vraiment kitoko mingi bombish. Yoke kitoko ngeta wayo. Ngeta wayo pala betike manisa ngeta wa kitoko ke vanda ya kitoko. Ngede tika mwadi kabu ina kuyoka. Mwadi pilipili ya kubweta. Mpika papa. Bika. Alors bambala yonso bokenda kolanda betu mpila nge kenda kosala kisalu na nge ina mpila nge kenda kolamba tubila bambala yina kenda kolanda betu na koloba na kikongo chef nzamba nzamba bolole yango musenzi muta makolo ngulu na mesana koloba Pela yo tavaleki mutima. Tozavana ntomo na kiese. Ntomo na kiese bantu mingi tasosa munu vraiment. Botasosa munu nde betu sosa mama yake vana wapi vraiment. Mama yake vana wapi, mama ya kiese pila me pesa betu diaka kiese ya bwala. Botasepela botasosa munu, botasosa munu. Siko awa bombe na tila nge nchi wana okotuta yango be ndenge nini? Moto atuta mpenza ve, me moto abulabula yoka, moto aniemaniema yoka koniema, moto aniemaniema yoka koniema. Montréal taleti mpila bokenda koniemaniema yina mpeka koniema beplisi ya beplisi moko eniema yo na kati ya libuka moko eniemaniema yo meto ya tomate babima nyonso ka beplisi mpila evanda kasi yo ya na kati ya libuka wana moko eniemaniema yo na mpila ndekana opiale muvukisa yo muvukisa mutura mwa mbangu bafioti mwa bicarbonate fioti makambo kuluta. Bana membre ba diaspora nyonso tu bozali kolanda nga wa bino chef Nzamba Nzamba bolole yango le grand bocatier musenzi yango bomoni ete ndenge tozozela bomoni supu wa bandinda yango ebimi noir kipela sana ki supu yango yome bashika noir sana ki ndindi. Ndindi ke vana popilini. Ndindi ke vana popilini. Supu noir pidiai ngeta mono lero tapia etafara dia noir ve. Ah, bokoko eza kitoko, bokoko eza kitoko yango nayebisaka bino ba diaspora bana membre boza kolanda ngai, bokoko eza très important. Liaka biloko esengeli na yo, liaka biloko eza kitoko, biloko eza bio bio, bokoko ezaka be malamu mingi. Wana bomoni kipela ye moko azali mama moko, aza mama moko social, asola kitoko, asolaka malamu, azali be na bana na ye pe bana na ye bazolanda biso. Wana napesi note bienvenue aza kuna na kobenga ye boss bienvenue. Bienvenue yanga. Bienvenue yanga. Oyoka ngai ata mwana muna kati ya France. Bulungu Cynthia ata mwana muna kati ya France. Adu Bosco ya mukolo ata mwana munu na kati ya kana ya États-Unis d'Amérique. Babi nani Papi Adu ata mwana muna kati ya Canada. Camille Adu ata mwana muna kati ya Canada. Donc botatala nde a mama na biso totika ye kala bandindi bato mosusu bakomi kosilisa yango Nzambe na lola. Kasi chef Nzambe Nzambe pe alia Fibi. Bienvenue yanga okolia bandindi ya mama no te ndenge alambi awa. Oyo Henri ngeta dia mukolo ngeta dia ve mpila bandindi pila mama yake na kulamba pidia ngeta dia ve ngeta nwa be soyi soyi na soyi pina ve. Bota waka kiese bota sepela. Lela bota mwana de mama na betu kelamba bandindi. Mama me komadi ati mwana bakala yei. Dikamba ko yituke. Mama nani me kumisa ni place ina ke mwana kaka. Mwana yei ake bon songe bienvenue ake bon songe Bosco ake bon songe Papi ake bon songe Camille ake bon songe Cynthia. Donc bana mu surtout Cynthia ya Alpha na ngenge zabani très bien. Ya Alpha, ya Alpha, ya Alpha Nzamba. Ngeza bani très bien. Ke muta ovila. Chef Nzamba Nzamba Cynthia yake na uzaba munu et puis yake na useka tala matama nene ngeza useka tama tama ngolo ngolo pidia et puis yake na kubwa. Vraiment ba diaspora nyonso benu kena kolanda betu bomoni biloko ndenge ezali kobela bandindi tozolamba bima ya bwala. Eza bongo bima ya bwala eza kitoko mingi, eza vraiment malamu mingi. Bomoni biloko ya mboka ezalaka kitoko mingi, ezalaka pe malamu mingi. Toza koyebisa bino na ya biso podcast télévision tozongisi bino repas ya tribu na biso, repas ya ba mboka na biso. Yo oza mongala, oke kuna o changer nationalité ozoloba nini boye? Mais tala yo wuta wapi? Mongala oliaka nini? Oyebi lutuma te? Oyebi lutuma te? Yo oza moto ya bandundu, ozokana, oyebi mikungu te? Oyebi nini te? Yo oza mukongo, oyebi nkovi te? Oyebi wangila te? Papa, totika biloko wana oyo tozobe yango koza ko impressionner biso, kotia biloko mwa pamba pamba, oki oza noka loposo moyindo, oza noka muta ba tribu na biso. Tika kosala biloko moko no teke, yo nga naliaka shawarma, nga naliaka nini tout ça, nga naliaka boye. Tika biloko wana. Shawarma nde nini? Charwa mwa nde nini? Ale tolanda ekipe ya ndenge azosala biloko wana, ekozala be malamu mingi. Tolanda ya Montréal awa. Nasali yango na liboka, na katikati awa na lutu, natokisi yango mwa mokie, nasopi mai wana ya mwindu oyo omonaki, mai ya mwindu. Nalongoli mai ya mwindu, natie mwa mai mokie na moto na mafuta mbila mokie, mpo eza biloko bokoko balambaka wana huile te, faut kolamba wana mbila. Lokola esali boye, sika nakomi kotia yango na moto. Wana nakamati bamingolo na mbisa kokauka na baépices, nakomi kotia sikoyo na nzungu. Sikoyo likambo etikali kaka ya natie pilipili ya mbuma na kati, natie nyonso etikali. Sikoyo likambo ya moto na nzungu nde nazwa sikoyo mofingu, nazipa yango. Après quelque temps totala ndenge tokotala masolo ya kodia bandina luku. Pano memana bete kianka yo pia bete tulula yo imen. Lisolo nkaka kelve. Bana membre bozolanda biso, bomoni ete mama ndenge abandaki kotuta na liboka, azwi nzungu, atie mai, atie wana, azotia bicarbonate. Bomoni wana azotia bicarbonate mpona efula, mpona biloko ya mboka ndenge ezalaka. Bomoni nde atiaki bicarbonate, donc ekomi dayaki lau wana. Bomona te ezofulama. Bomoni nini ndenge toliaka biloko ya mboka na biso ezala kitoko. Ifo koliaka biloko ya mboka na biso. Mais wana otie bicarbonate ya mai to otie ya mondele, eh? Bicarbonate ya mondele. Oyo ya biso kuna ya mboka, okende ozwila yango wapi? Il faut luka bato oyo bakataka bamikati mbila, ozwa bamileki na bango wana, otumbaka ti ozelaka ngonga molai. Yango tozwi na biso kaka bicarbonate bamindele kaka nde totie. Ezali bo bana membre, omoni bamindele bakopia biso. Omoni bamindele bayeba kolia nde na maboko na biso. Mindele bayaka, bamona bicarbonate ya bakoko na biso basali nde bomonaki wana bambunda. Bomoni bicarbonate ya mai, mindele baye bakopie, baki kosala ya poussière. Bamindele bandoki. Bamindele yango omoni baza bandoki. Bakopie omoni yango mpe omoni so oza na mboka mosika, omoni osala te, otieka bicarbonate ya mindele, ekoleka te. Ekoleka kitoko, surtout na mindele. Donc oyo ya biso bokoko na biso eza original. Oyo ya mindele nde basali mpe na ndenge na bango, mais eza kaka malamu, ekendaka mpe kaka bien, ekendaka bien, ezosunga mpe biso nyonso. Mais kolakisa mo bikambo ya mindele bamona, mpona bakoyeba te, bakoyeba bien ndenge nini. Yango ya bamindele bakoma kotekela biso boye. Yango oyo. Omoni moko yali zwa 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 ndenge mama ndenge asimbi bikano ya mondele nde yango oyo. Bamindele baye kokopie biso, baye kokopie culture na biso. Mo ndenge azwi. Eleki ebele, okoki kolia yango te. Oyeba kolamba mpo ozwa mesure ya biloko na bicarbonate. Bikano ya mindele kwa savon brillant boye. Savon brillant te, eza savon brillant te, eza mpe bicarbonate oyo ya boyebikanaki konde mokeli mokeli ya bamindele oyo yaye ya mokeli ya bamindele. Mokeli yango ya bamindele, mindele mindele, tala lisu na bo. Bana mambo bolandi biso, bomoni ndenge mama ndenge alambi. Okoloba nini na badiaspora nde to baolanda biso mpona bilei na biso ya bambala? Nasepeli mpo na bango, surtout tata oyo azotala ngai oyo. Tata oyo ofongoli televizio na yo ozotala ngai, ofongoli Facebook na yo ozotala ngai, kotala ngai na ndenge ya mabe te, tala ngai na ndenge kaka ndenge ozotala ngai, tozotala na ngai na yo na posa na mona mpe yo olia mpe loboko na ngai, osepela nango. Luka ngai ntango otali yango esili, benga ngai, telefone na ngai okozwa epa villageois makolo ngulu, ye nde aza na nyonso mpo na nga. Alors ekozala esengo mpe ekozala malamu mingi kaka ndenge ozotala ngai. Nalingi biloko na ngai mpo otala yango kaka ndenge ozotala ngai. Mona ngai, mona mpe biloko na ngai, okosepela nango. Balobi kipela kolambela bato biloko ya kitoko, biloko ya gu. Bomoni yango wana akotala yo, moto okotala ye yo mama ndenge nini, ndenge ozwi tala kipela. Lamba biloko na ye, benga ye outi Europe, benga biloko ya bambala, kolia biloko ya bambala ekolaki kitoko, baloba ah munu pimbo. Wetu babuna ve bukato ma we pimbu bune pimbu buna libale pimbu bina pumbugina gadanse pimbugina ya inki ya iki mbalambala ya inki ko ya iki mbalambala kusimba ve mukusa bandindi kelomba mbuta kulamba yo. Mbuta kulamba bandindi pimbudida badansi ye pimbudida ale pumbudida bankere ye pimbudida ale mwana kubundu kuchwinda dida dide ale dansi. Alpha kuyimba ngeke mwana bandumi kuyimba ngeke za bave. Yina bimu ya papa Tabule ebikisila beto na kati ya luzingu. Yina makambo nandi ya pimbugina. Kadansi da kutuba ya kutuba nde kigodi kinuna mulambi keka mununa. Papa Tabule mutu bikisila biso ba actina. Ke ba makambo nandi. Yo yina bana mambre betulanda bima na betu beta solola betulanda. Awa ekomokende pebela comme déjà nameki mpe mwa mungwa na ngai namoni ke ekoki. Ekomokende esila naozelaka mai ekita mpo nakitisa na mwa pilipili nabwaki elemba nameka na mungwa na ngai. Namoni ekoki andindi original moto akomona soki mpe ndenge nini me elengi ya mboka nde yango oyo. Donc oyo eza bandindi original bomoni goût ya bandindi tobandaki nango ezalaki soupe noire, awa ekomi soupe moko chocolat kitoko. Amela oza molangi ya mayonnaise te batiela nga te molangi ya mayonnaise baotianga molangi na donc bandi na molangi na okende nango oyo mosusu mpe tokolia mpe mais oyo fe kota molangi ya mayonnaise oza nango te. Bakoluka batiela yo na molangi ya mayonnaise oke olia na ndako na kimia nyonso. Ezalaki soupe noire noire wana tozotie bicarbonate tozosokola yango mpo kosokola nango ebongaka kaka na mai ya bicarbonate, osopeli yango elongoli mwa bololo elongoli mwa mwindu wana etikali sikoyo na ndenge esengeli sikoyo supu nango yango oyo. Ya bambale ya he bandindi ya bambala he bandindi kukonde ya bambala ya kudia bandindi na pilipili kubweta mama melani bweta pilipili ya kubweta penza mutu abweta olera muke edia yo wana mutu asala kamwa dikabu amuvala tiyoke wapi yo mebunga emefila ve mwa dikabu mosa kubweta. Bandindi ye ya bandindi kukonde bandindi betu bana bandundwe bandindi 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 na munwe bandindi bandindi na mikondo bandindi bandindi na munwe bandindi bandindi zabula bandindi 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 na munwe bandindi. Otie mwa mai Mwa mai moke po supu te ntango ozolia bongo so okati likwiti ya fufu il faut ososa wana supu. Mais est-ce que bo pilipili wana ofini yango te po ani mpona ekoma pilipili nyonso? Moto mosusu akolinga pilipili te, kaka oyo alingaka pilipili tana atielelere alinga alia abweti yango alela mwa elekabi kosala kitoko. En tout cas yango nde oyoki ke bambala bazala bamindele yango wana binoko. Mombala mondeli da. Poto mankulu pasi mutu komabe poto poto wana okoma okotala kimbunda. Villageois, okoma okende na Kimbunda sikoyo, na Kimbala olongo, okomi na Kimbunda. Akasi poto makulu pashi tokolia bima ya donc ndenge nini? Montréal, safu baka bandindi, safu pusana, safu zome, safu baka. Omoni bandindi oyo, bana membre bozolanda bandindi, safu Montréal zwa safu bandindi ndenge ezotoka, ndenge ezopesa mitu mibale ya kotoka. Pusana kuna, safu eza kitoko mingimingi. Bandindi, eza vraiment kitoko makasi, eza bien. Bomoni ndenge bandindi ndenge ezotoka. Elakisi bino ke bandindi ebelami kitoko, ezali kotoka. Bomoni ndenge ezotoka kitoko wana. Soki olia yango na sani ya mbele bien, bafourchette bien, fufa semoule na yo, ekozala be kitoko mingi. Yango bomoni, bana membre, bolanda na bandindi ndenge ezobela. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Tozopesa merci epai ya moto apesi biso yango, oyo apesi biso makasi, apesi biso esengo, apesi biso mokolo, apesi biso courage mpona kosala likambo oyo. Tobondeli. Éternel ye Nkolo, totoni, tokumisi, topesi nyonso maboko na yo. Tokumisi yo mpo tozali mosantu na nyonso. Topamboli yo mpo tozali Nzambe ya lelo mpe ya lobi. Tika ete lokumu mpe nkembo ewumela kati na bomoi ya moko na moko na esika tovandi awa. Nkolo, topesi yo merci ebandeli na biso mpe kino suka ekosuka. Tosengi présence no, Nzambe okamba. Présence no, Nkolo, ezala katikati na biso. Oyo nyonso ya diable Satana koprépare mpo na kobebisa kati na esika, Nkolo, bengana mosika, ekende na nkombo na yo Yesu Kristo de Nazareth. Tobeli présence no, Nzambe, ekamba biso na oyo nyonso tozosala lokola lisano kati na bomoi na biso. Nzambe, ekamba biso mpe petola nyonso ya mabe kati na esika na nkombo na Yesu. Ekokisama na nkombo na Yesu, amen. Amen. Bon appétit. À vous l'antenne. Banda mokie ete yo nde elia ndenge oliaka. Merci. Lia nde fufu yango eza ebele, to dame babiloko ya mboka. Osolia bandindi? Nanu te, nazoli yango kaka lelo. Oyoka ndeni? Eza bien. Me kaba kobweta ndenge balobi, kaba kobweta. Oyebi no bongo mingi kolamba biloko. Ya bamindele. Apena na dame na nga. Na dame na nga pena pepele. Profite dame na nga. Pepele. Bayeba ndindi. Pipi ya kobweta. Bweta sol. Ma Vero. Mais ya kolia moke te. Ya kozwa zwa ata lutu ya kozwa ndambo. Hein? Abanga nini? Abanga dia. Kondisa yango nanu. Benda pema. Libumu wana omaiaka makambo mabe. Bosala makambo mabe. Bana mama bazolanda biso. Bosala makambo ya soni, makambo ya salite. Tozobanga libumu. Poli. Yaki pene etikala te poli. Ya banga bikaba ala libumu kaya basala makambo ya salite. Bolia bandilo kwa bolia soso. Somo. Bana mambo bisika ezwami bino, tala safu ameli soi, tala atauti nini abe moyibi yango etali moko ya tala ntina azaloba atali nono asali mwa soi na ye eke bongo yo te. Bana mambre koyeba culture ya mboka ya libe malamu mingi na ya biso podcast télévision. Tozotalisa bino barepas ya bankoko na biso. Omonaka soki un tel bazwa kobala mwana ye, azobenga ye te, tika nabenga mama muyaka, bayamelaka babokilo ndenge nini wana mama mayele te. Bémission ezoleka, ozoka mpona pamba te, mpona sentiment te. Ntango oyeke un tel, excuse, un tel bakobala mwana boye, baokende boye, kota nini, luka yi lamba biloko wana, ozala bokilo moko oza meilleur, kozala bokilo moko ta budefa. Tika naluka bambala balamba, tolia bandini oyo bake basepeli mama na mobala. Oke lokuta odefaki yango. Omoni ya biso podcast, tozongisi bino na kati ya culture. Nabosani te mama Nora Chou, mama Lora Chou ali wana, mama Lora Chou, Lora Chou, Lora Choulette, Lora Chundindo, Lora Chouleta, Lora Chulabelas, Lora Chulabel. Oyebi, namonaka yo, namona yo na mwa bavideo moko oyo wana eza wana elandamaki na bosi Roni Malundama. Bozosala ngai na bi yango, mwasi aza métier soki aza be mondele. Mama poche na nge eningana ntango chef nyonso azaloba poche eningana, naboyi na nga désordre, naboyi na nga nini nyonso tu. Poche eningana malembe mpona oza social, toyeba na social, toyoko be na basocial, ozosala be basocial nyonso. Ozomona ntango ngai nazoloba ke eningana, eningana yango wana toza ensemble, tozolia nini oyo. Nabosani te boss Roni Malundama, Yanike Malundama, cameraman na biso na kati ya London, J King lisu ikwa lisu. Yango ngai nalobi yo, il faut ngai nasolola na yo. Ngai nakoki kobwaka te, nakobwakaka te mutu ya liso. Nasololi na yo te, il faut nasola na yo, il faut nayoka yo, il faut mpe okosola moke. Nakoza bosi J King, J King oza chinois sans effet. Tozolia kitoko te, bana membre. Kitoko. Mananga na biso ayo ekomi na suka. A nde tozolia, tozopana teke fufu esili, tozokontinue kaka kolia. Merci. Naboyi na koloba mingi, naboyi na ngai. Anga nazoya boye na kati ya mboka ya États-Unis d'Amérique. Oyo ya ngai ya somi aza kuna. Adu Bosco Bos Bos ya mokolo. Ye na mwasi na elongo mabeya botalanga nde nazolia bandindi moyedia bandindi e bana mekuma ti na France lera moye songa bienvenu yanga moyedia bandindi moye songa sente sente. Nazolia bandindi oyo otikaka ya kotongisa wana. Ngai nalie sikoyo ya kolamba na mbisa okao. Kipele aza mokonzi ya mabanga, azobwaka, azobwaka ata le savoir, ozobwaka libanga. Mekuma na Canada. Adu papi, adu kami mwanya na olia babindili ya luko ya mabanga oyo, mabanga bana bandundu, bana mankara bandundu. Moye ediaka bima bwala. Bamama manaka na biso ekomi na suka. Klima bota na bino nde ekuta mbala nsima nalia nani. Babai tomenaka tosola bien. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilo.